makambo ezondongwana na oyetali na kati ya religion ya Islam pe na organisation ya Ramadan na bango. Aujourd'hui toyambi moko na kati ya Islam akoyeba kopesa biso makanisi pe ce qui se passe autour ya Ramadan. Ozomona est sans doute azana plateau na biso ako se présenter pa na bino parce que vous avez belé vos avola da biso na Londres, na Paris, na Kinshasa, na Ouagadougou, de partout vous êtes éparpillé dans le monde. Nous vous demandons de vous abonner massivement ici à Kate Yadamas Télé. Oui, mbote ndeko prince. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngai imam Mualim Moussa na mosquée alimentée à 7e rue. Naye kaka na plateau awa pona kolobela oyo etali makambo ya religion. Je pense que mboka ezali kotambola malamu te totalela nanu tolobela nanu oyo etali religion parce que tokomi na fin ya Ramadan. Merci. Ok, merci beaucoup. Et bien, il y a pas besoin d'un biso. Ça sera bien une bonne chose. Se présenter na ebela ba tozola na biso oza nani osala ka nini na kati ya Islam pe paroisse na yo to mosquée na yo ezali ba ngai nazali mwalimu Musa na zali na mosquée ya 7e rue et pas imam ya ansini donc nazali mwalimu oyo azali ko former to pe ko tangisa ba musulman na kati ya religion Islam. Ah ok, donc tangisa ka ba nouveau bazou ya na kati ya religion Islam. Ok ba am. Ok, merci, c'est une bonne chose. Parlons de la religion islamique aujourd'hui na République démocratique du Congo. Est-ce que religion islamique aujourd'hui les a toujours à l'aise comme dans les années passées? Là, donc religion ya Islam les a vraiment mabé, tellement mabé. Ils ont tambola na moment où lissou malam ti. Ezala ki na fois passé tango monsieur Kabila ezala ki na kati ya pouvoir selon dengue religion ya Islam e bandere otambola ba ulama ba utaki libanda ya mboka ba utaki Mek ba utaki Medine ba yaki ba tambusa ki pena religion ya Islam na ndenge o pena norme mobimba pena ndenge ezalaka mais toyo komona lelo yo religion ya Islam e komi na baisse makasi même na ba nouveau musulman même na ba ancien musulman bisonio surtout tous otambola lisusu malamu te cause ya lokolo moko soki ezui déjà pota yeba ke douleur ya kana nzoto mobimba ndenge tozota la gouvernement na biso tango zo marché malamu te ememi cause wana tina kati ya religion donc mboka ezali sou malamu ti et lelo ndenge biso tozo lobela boye religion ya Islam ezala ki ezana ba norme nango tango tozana kati ya carême na biso ndenge tobandaka na sainte Ramadan ezana ba norme nango et tozalaka batu moko boye tango tozobanda debi ya Ramadan ezali na ba misusu bande ko misusu o bazalaka na moyen vraiment te ya kolia to pe kofungula karemi na bandako na bango donc bazwaka mwa makoki mingi koya na ba mosquée oh mosquée biloko o ebi marapo na lelo mosquée e banda ko sala pona bande ko ba misima bazwa moyen ya kofungula karemi bazala malamu biloko wane utaka wapi na communauté siko na moment o communauté vandi malamu te yeba ke moyen pe mosquée et moi batubwa wana ba vivre malamu ezate moi pe ba musulman pe mususu ba koka koluka luka loko la mbongo ezo mona na te na mboka circulation ya mbongo ezate. Est-ce que OK circulation ya mbongo ezate est-ce que mosquée to communauté ko pesa moi survie moi biloko kolia et sunga bande ko bazana moite est-ce que ça rapport avec les pays ou oui, ezali na rapport ya makasi. Omoni tango to votaka représentant légal. Représentant légal communauté islamique mutezo voter. Alors soki biso to voter, musala ya gouvernement ezala ka kopesa mikanda ya représentant légal oyo baza ko considérer outa na kati ya gouvernement. Et soki ba pesia mikanda wana e komaka na moment moko ke lokola makambo evandi na kati ya communauté biso to vandi musala evandi lelo yo na libanda ya mboka ba ulama bazali libanda ya mboka ezala ba ba ustazo bazana na Arabie Saoudite eza ba ustazo o bazali na Egypte bazwa kama kokina bango ya kotindela ba mizima ya Congo pona to sungama siko na moment o tozolobela awa communauté vandi malamu te le deux représentants représentants oyo azalaka kala oyo asa longwa uta kala apostila ki même pas na kati ya élection ya communauté islamique apostila ki te e kolongwa ya ale mwemba tango ya longwe e koma ki keno jibondo muta apostila ki bon
tango djibondo aposila ki na election na a gagner election ni nezanga ki ke gouvernement ezwa mikanda et pe sa ye tant que biso communauté to voter comme représentant légal ya Congo baboy ko pe sa ye mikanda gouvernement baboy ko pe sa ye mikanda et lokola baboy ki ko pe sa ye mikanda ye ko tomber sikoyo ke ndeko oya yebi ke communauté mte voter ngai oyo kuna pe Abdul Mangala cher Abdul Mangala ye gouvernement ezwa prier ye mais à côté qu'une élection té et pourquoi masiko na mamoro ke baye kondongwana na kata stade mati biso to boya ki ye ale kaliboso akamba biso parce que selon alquran karibu nzambe alobi tangu bozo kanga suya mora ya ramadan mukolo obo kufungula muta ko sambeli sa suya mora ramadan e ko sala kaka imam oyo azali representa nde akokamba communauté mobimba ko sambeli sa prière ya ramadan. Bon, le lot, si quoi, tu sois mona, n'de quoi, y'a pas na kamba, biso na suyamu ya ramadan, biso tolobi, yo, zan na place ite, moutaza na place, ezali, cher di djibondo. D'où ezali ko l'abomination. Voilà. Mm. Donc, oh, y'a sala ke zaki, en dehors y'a religion. Si quoi, tant que biso toponi, moutouna biso, y'a apesi ordre mal donné, oh, so mona ke gouvernement na biso, oh, y'a évité, na évité, na évité. Gouvernement na biso, n'de quoi, on apesi ordre mal donné, ouvre bal. Pe ba zui ba beti masasi. C'est la première fois bandanga ina bandana kati ya religion islam natika la komona ke mutu alingia kota na stade de martyr baba ndako frier na nzoto ba frier na nzoto ba contrôler soki oza ne loko ou oza ne loko na plein ramadan donc ba tango wana tozali wana après ramadan toye ko sambe na stade de martyr pour clôturer voilà donc ba frier na banzoto et puis eloko mabenga na mona mauvaise intention ezala kinini. Quand ici, tant que tu continues à faire un stade, tu as tous les portes, tu as tous les portes. Et tu as belé avec les bazali, tu as fait un bazali, tu as fait un bazali. Le président de la République, le gouvernement, est allé pour le Congo Mobimba. Est allé pour l'islam, est allé pour le Kimbangis, est allé pour le catholique, est allé pour le Nyonso. Est allé président de la République pour le Nyonso tout. Ni kambu moko te koko sala manakati ya gouvernement sans que yo oyeba yango ezala raté communauté islamique ezali communauté oyebani monde entier mobimba eyebani par rapport à ba religion mususu mais lorsque pesanga pas sinasima ya ko contrôler biso banzoto bakangi ba porti to vandi nakati tango ye Abdul Mangala zo pesa ordre mal donné que beta masasi ba beti ba gaz ba beti masasi ba tumi ba le ba kufi. Tant que biso tomoni ke comment que ba komiko boma biso bo e peuple ya Nzambe peuple congolais ba komiko boma biso to ya ki pona kosambela pona carême nde esala ki ke ba musulman ba sala nini ba tomboka e na sima ya ko tomboka wana ezana ba oba yo kaka toli soko pekisi ya yo ka za pena mutu musupe okopekise bo e pa boina ko yoka e esala ki mo mbutu mbutu wana pona nini cause ya gouvernement gouvernement mute posa nyonso tu wana. Raison na bango ba pesi ba lobi tango Abdul Mangala na Cheikh Djibondo ba kenda ki kuna e pa ya ndeko oya za gouverneur ya nani ndeko ki nani Ngobila tango ba kende ki pa ya Ngobila ba kende ki bango mibale alors tango ba kende ko senga stade de martyr ke ba libérer bango ba sala ki bango mibale mais oui ba sa ba collègue ba sa ba imam ba sa ba oustaz. Et ça, la gravité. Mais si quand on est tombé, que Moutou, on a le droit, il y a que Sambeli Sakuna, et Zali Moutou, a Zali en place. Donc, ça, le coup, là, dès aujourd'hui, Félix Tshisekedi, na Joseph Kabila. Voilà. Le coup, ok, Bangom Balé, mais le coup, là, en place, et bon, et Zali, le coup, là, Bangom Balende, Bazali, Wana, tout comme il faut fêter indépendance, hein, au lieu que non, il y a un de Félix, à Zalawana, pour n'avoir un babatou, et comme si quoi, Chine, Arambo, il y a un Sikawana pour n'avoir un babatou. Eloko wana biso to boyaki yango mais makambu nyonso to esalamaki to ekomona nini bakondane ba musulman ba policier ba boma bakanga bango te basala bango eloko te eyebana pete mais bayekokanga ba musulman bakondane ba musulman mais yango lelo ekomi problème pour baaccorder bino martyr c'est ça le problème eloko biso tozolobela pe yango oyo comment expliquer que likambu o esalamaki o esalamaka mikolo wana. Et ça qui cause ya makambo ça qui vraiment evanda ki na nzela te ndeko wana bandai ko sala lokola kuwelana mena sima ya mikolo to benga ki ye na komiko to benga ki ye na komiko pe to solola ki pe to arranger ki yango to talisa ki ke non ndeko oyo principe ya islam e lobi boye oyo basi ba voter la communauté botika ye avanda sala musala na ye lokola ye ba vota ki ye totika ya sala musala na ye soki mande sili bino bosali nini bo prosile ya kobima abimi na alhamdulillah tozana problème ya mutu moko te tu aza imam na biso et sikoyo ndenge tozali boye
bango ba lobi ke ba musulman ba sambela na stade de martyrité. Mais na yebite soki ba kanisa ka keno soki to sambela na stade de martyrité ndelo sambo nzamba koyokati. Or esa bongoti. Lo sambo na stade de martyrité ezali nini? To benga ngo swala to jama. Ezali lo sambo alisanga. Ça veut dire tant que to fungola ka Ramadan eta ke representant légal azali boso na biso pona ko sambela sa prière wana ba tunio sotu. Oh basali na kisasa awa oh basali ba musulman ba yaka pona koyoka nini so utana monoko ya nani ya representant légal ba yoka mate ya suya mu Ramadan ba yoka lo sambo ya suya mu Ramadan e yaka na benediction makasi e yango emema kabiso ke to sangana mais soki bongo te ba mosquée za ebele to koyoka sambela na ba mosquée pe sili mais nyo soto eza ba combat. Nous sommes tous des princes et ça va combattre. Autres hommes ont qu'ils vont combattre les communautés islamiques. Souci na bango, et ça que nous va quoi ça religion et islam na kati ya Congo. Mais au juste, nani azo bundisa religion islamique. Bon, ceux qui koloba que nani azo bundisa, to koloba gouvernement. To koloba gouvernement parce que muto azo sala tout ya kokuta ni samitu ya batumi balé, c'est la gouvernement. Gouvernement, nous devons couper les samitou, on a mis balé pour nous combattre les bisous. Et les lois ont été sur le baboué. Communauté islamique, ils ont mouqueté, ils ont mounen. Religion, il y a islam, ils ont mounen dans la carte du monde entier. Bon, moi, je pense que Premier ministre Sam Alukonde peut suivre cet élément. Ni nos coco sengaye, ils en a Premier ministre na Félix Tshisekedi. Les Kambunangaï, nazali ko senga boué. Boza ba kondi amboka. Bozali ba kondi ya mboka, boza ba kondi ya ba musulman te ya katholiki te ya protestant te ya ba religion nini nini te, boza ba kondi ya mboka, biso to ba kongole. E lelo soki tozo boma na biso tozo kufa makila ba kongole ezo tanga, e koza la kozi na bino. Susi na ngayi etanke Musa, susi na ngayi zali boye, bo benga kominote islamiki bo vandi sabango, bo te ya ba imam, e pui bo zwa mikanda ya, ya representa jibondo bo pesa ye mikanda na ye. Botika e avanda calme asala musana yasa ila mandana e soki mandana e esili asana droit ya concéder ango pa mutu mususu après élection c'est tout et communauté islamique soki vandi biso pe lelo to kosani ni to kovanda tala lelo to kangira Ramadan ezala biloko o yaka avant to kanga Ramadan biloko yaka na ba mosquée ba musulman ba fungola carême biloko wane yakite lelo to sokende na idi ezali lundi inshallah soki ala ba telebiso bon na idi wana to kofungola carême. Makoki ya kosala ke noto lamba bande kubaya kolia ezali te pona nini communauté ezan organisation lisu ya malamu te makelele nungu nungu ezali indi ça veut dire quoi expliquer bele ya batu bazo landa peta bazana religion islamique te et indi la ça veut dire quoi bon. Indi ezali feti oyo ezali na kati ya Coran. Donc nzambe alobaki na biso na kati ya Coran alobi ya ayu allazina amanu tiban alaykum siyam alaykum tatakum donc azolo bana biso keno na bino bato bondiminga iloko na mukonzi po mumubiki sina bino na obligé bino bokanga karemi pe karemi wana tango bokosala ngo ekopesa bino nini bobangi nzambe e na sima nango bozali na droit ya kofete idi ça veut dire fête mukolo bokofungola karemi wana ekosala mukolo o bokofete bokolia bokomela me bokolia o ya halali bokomela pe o ya halali ça veut dire bokolia eloko o ezali ya malamu o ezali ya mabeto ezali ya impureté pe bokomela eloko ezali ya malamu ezali impureté non ke okeno fete ngona baba to nini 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 te donc to kendaka toujours ko sambela na stade Martin na sima ko sambela to kendaka na bandaku okomela ji okolia nyama o ezali permis mutualia c'est tout. Ah, ok. Donc, ça veut dire que le gouvernement, jusqu'à aujourd'hui, n'a pas remettre le document, il faut remettre la représentation. Attends, mon prince, ce qui est document est la communauté qui vend à calme. Donc, la communauté qui vend, c'est que les gens qui vendent, c'est que les gens vendent. Mais, dans le moment où le col est tombé, la communauté est en train de se faire. Il y a des gens qui vendent toujours la colère, Jusqu'à aujourd'hui, l'islam divisé. Il y a la République démocratique. Non, non, wana vraiment, en tout cas, je ne suis pas d'accord de ça. Islam est koko kabwanate, si mokili oyo ya ya moniki ya ma oyo nzambia kotia lo kolona ya wa, en tout cas, Islam est koko kabwanate, kasi, ezali nde na bay dongolomi so bazali. Batu oyo bazo anvye poste ya moninga po na kolula mosolo, bazali. Alors, eza pe po na ye mo kote, meza na pui mo robo, eza na mutu mo robo, batami na sima na ye, ça veut dire gouvernement. Na ye bite, yo imam, tope yo représentant légal,
Osali mosali na nzambe, garde corps na yo c'est Dieu lui-même. Allah subhanahu wa ta'ala. Ou soit tu rotambola na ba musulman, to zongi exemple ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tango ya bandai kotambola na ba sahaba na ya tambola na ba soldate et ba soldate ba zaki à l'époque. Mais le lot siko yo représentant légal au tiki ba musulman, au tiki Allah subhanahu wa ta'ala, au komi na niveau ya kotambola na ba souda. Parce que tant que vous êtes en basoda, ce qui est en basoda, qui est en ordre mal donné pour nous aider dans le monde. Tout ça, c'est en basoda, c'est en basoda. Ce qui est en basoda, c'est en Arabie Saoudite, c'est en basoda. C'est en charia, c'est en basoda. Et le cola, mboka oyo tosali na ba eza pays laïque ba mibeko ezali bele bele nde moya ko sala e loko ezate mais Allah subhanahu wa ta'ala yemo ko akufuta e na oya salaki et ba musulman o bazali condamné ti lelo aye ba ke mituna makila na bango ezana mutu na e siko aujourd'hui bozo kende na suka ya Ramadan programme ezande programme ina biso to souhaita ki na moment o lokola ba boy ko pesa biso au stade martyr. Na ebité to salanine représentant légal oyaza en place akosambelisa na mosquée na ye imam na imam bakosambelisa na mosquée na bango parce que choix ezati ezala ki prévu ye et puis azo pesa nga mawa trop cher Hadibondo nzambe ya batela ye vraiment makasi azo pesa nga mawa makasi banda akoti na kati ya makambu ya représentant légal et atikali kosambelisa ta ili mokote. Ata mukolo moko te première idi na efala sambelisa yango eleka ki banungu nungu o ndeko Abdul Mangala bota ki ba kokoso na ewana. Et tango esila ki deuxième idi na yango siko ezala ki prévu que tous assemblés na biso longo mais azui li sous chance wana te. Et yeyo biso tokomi ko sambela na ba mosquée ye pa okene ko sambelisa na mosquée. Est-ce que en dehors il y a martyr et il y a l'homme sous ses athées à opter pour le terrain, la Sainte-Thérèse, l'Angélie? Bon, ici c'est Congo. Hein? Congo est un pays, Morobo est un pays laïque. Batu oyo bazui moi makasi ya kosomba ba terrain ya minene kotonga eza bandeko na biso ya catholique. En tout cas biso vraiment na kati ya religion islam tozui vraiment lisolo wana te moi makoki ya kotonga nanu ba kosomba ba terrain minene te na moni kutu ndeko abe dashu nzambe ya batela ya si babo moyina ye ayaki kosomba terrain moko ya munene na kimwenza. Asombi penza terrain ya munene alobi azotongela ba musulman mosquée sous forme ya mer ki inshallah soki ala bateli tokozwa pena esika o toko kofungola ka carême biso nyoso biso tout ensemble tokozwa pe mala mais na moment o nde tozali awa toza obligé à ressembler à la mosquée parce que choix ezate po soki tolobi tokende kuna muta kopesa biso pe ordre kozala te tokosambela pe te siko ye pe représentant légal ibi o esengela ki assemblée biso nyoso tout ensemble esimbi te ndeko akende kosambela sana mosquée na ye assemblée kaka ba musulman o baza kuna baza pe ka ba musulman biso pe ko to sambela toza ka ba musulman ala facilité mais communauté islamique ko ka bonate islam na Congo e ko ka bonate Abdul Mangala e loko ya sana mona kati ya mutu na ye alongola yango soki a kozana likanisha ko ka bola islam na Congo alongola yango islam ko ka bonate uta na tango prophète tilelo prophète aloba ke no islam ko ka bonate. Ok, bonne action posée par Abed Achou par rapport à la musulman. Ok, c'est une bonne chose, je ne sais pas, tu commis la souka, mot de la fin de l'année. Il y a souka, nanga ezali, na osenga bolimbi si na bande kouba musulman. Oyo vraiment bazala ki na mutema kosilika makasi ba lobaki ba kende na ndako ya ndeko Abdul Mangala ko seme trouble po na nyonso tout oyo esalami na communauté islamique eza cause ya ye nde apporte yango ngai na sengi bolimbisi nyonso wana bolekisa yango. Donc, suyamu ezali ya Allah, tokangaki deja suyamu, suyamu ezo kene na kosila inshallah. Lendi o ezo ya, yangonde ezali mkolo, toko zana idi, toko sambela, toko liape oye komona na ataba kangiba madusu nyoso oye umakokie mona na kapona to fete. Je pense que toko fete bande kona ngayi, en tout cas, bozala na swabiri, elo komoro ya mabe ezali te, soki nzambe ya kofasilite na doa o toko sambela après suyamu ya Ramadan, nzambe ya koko sunga biso, comme le gouvernement n'a pas changé, tu as quand même kimia na kati ya mboka na biso. Ok, je ne sais pas, aussi bien peut-être le gouvernement, même aussi le président de la République, on a pour remettre bah, le document qu'il faut dans le représentant légal. Je ne sais pas si vous placez encore un mot par rapport à ça. Ils ont la cause.
Omoni ndeko Félix eloko ezo sala ye boye retour ya ndeko Félix ya ke ko pesa ngwe pour américain ko kende ko zong sa relation na bango ko kende ko solo na bango ko zala na bango akomi pire ba américain nde omoni akomi sikoyo ennemi ya ba musulman parce que bango ba mi ba américain ba yo kana kana bisote ba linga ka bisote oh misumu ya mutu moko eko ko zala te keno ezwa batu nyo sotu soki ezala ki ba rankini na bango ba conflit na bango na ba Osama Bernadette na banani na banani eza makamu na bi ba makamu na bango mais siko lokola bango ba ina ba musulman ye ake ko zong sa relation na bango nde omoni siko yo ekomi penza mabe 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 na biso tu ya biso ya ba musulman etant to zala ki na ndeko kabila na kati ya pouvoir awa ndeko kabila lokola zala ki na relation na batu ya risi azala ki na relation na batu ya Chine lokola zaki na relation na bango nyo surtout kuna moni ke Islam communauté vanda ki kitoko en tout cas vraiment na époque ya Kabila somu talobi ke communauté islamique ya ki mabe akosi to zala ki kitoko to tambola ki bien makambutu malamu et même kutu na ba mosquée zala ki lelo bongo fungola karembo neuf ngombe tingombe mais lelo ndenge to zolo baboye a coincé madusu nyonso oyo bisika biloko eutaka lelo nde to lo babo peuple congolais et ça peut être ba musulmani poisso ina lobi ba musulman peut-être ba tumusu ba lo ba ke na biso pe na biso pe congo mobimbe zolela congo mobimba ezolela mapa ya 200 ezali susute sukali ya 100 francs ezali susute mboka tu ebebi wana nyonso tu oye asali o tu o banda koti na kata pouvoir na moni ate loko moko te o ndeko Félix asali o pena ke ngai na mtema na ngana kondi mayangoke ndeko Félix asali bu na mona ngote asali noni na ye bakati ok c'est une bonne chose merci beaucoup ndeko Moussa zaki plaisir ko na biso ko zana na plateau na invité so zana ba salutation a ko pesa oui sali na ngai na ko pesa e pa ya cher imam ya sini na ko pesa sali na ngai e pa ya Imam Jibril pena bande ko ba musulmani surtout oyo bazali ko landa ngai na Imam Ousmane na mosquée ya Gungu na pesi bino vraiment mbote pena mama na nga Moniki malgré ko kosu za ko sala na nzoto na pesi bino nyo surtout ba mbote vraiment ngai mwalimu Musa nazali ka toujours pona ko solola na makambo etali religion to ko sala effort to ko bunda communauté islamique ko zonga forme merci ok nous vous promettons que nous serons avec nos frères musulmans, nous allons prendre des images et les balancer. Au moins, dans le lieu de l'île, aussi le Ramadan Nabango. Nos salutations à Shadrach Mouluba, Teddy Timba, Yves Imbaï, Eric Bika, Pierre Lapetinaye, sans oublier Petit Lokabwe, Yannick Mbadou, Foyi, Kipela et Claudie Mozo. Toujours, c'est dans la ville de Bélé, Pipa et Bozali, vous s'abonnez massivement ici dans la Cata Damas Télé. Nous vous disons ciao et à la prochaine. Bye.